Salut na balanje la grande Omega TV, salut na ma famille d'amour, ndeko d'amour. Là wabino na grande Omega na ili susu liboso na bino, kosola na bino sur makambo ezoleka na internet. Le système kaya matanga tozolela ndeko wa biso Mélodie, autrement dit Nicole Paul. Yango la grande Omega aye komikaba epai na bino mindeko d'amour, ma famille d'amour, ba obolinga ngai ne komikaba na etando eke na bino na ba portable na bino, ba tablette pe ba ordinateur na bino pour botala nga artiste na bino bolinga nga pe na linga bino ma famille d'amour. Yango na ka komikaba toujours epai na bino chez la grande Omega qui vinyle par ailleurs. Yango boyebi la grande Omega so aza na pema mokolo pe mazo continue ko prêter pema a remercier akaye kaka matondi pa nzambe obateli malamu obikisi na biso incomparable mokili mobimba nazongisi matondi epai na ye topesa matondi epai na ye soki ete moto mosusu aza te libanda na ekufa kati na ye bomoi ya seko. Donc matondi epai ya ye mei mokolo mokili. Voilà, napesi mbote na ba lelo tokolobela na msi ya makambo ezoleka na internet na koloba oyo ezoleka si ya ndeko na biso Mélodie ya ozotika biso. Et puis tokoparle lisusu sur ba leson di ezebima na bandeko oyo bazwaki charge ya matanga ya kosenga ba contribution epai na biso baninga mosusu ya mosika pe ba oyo baza na kati ya kini tokolobela ngo pe sur ba leson di oyo bato bakomi koloba eza kitoko te. Nango napesi mbote na basali na Nzambe ya solo mama Del Bilao, mama chérie epai la grande Omega asambelaka na église des vivants, madame ya papa BGI napesi bango bambote couple malamu Nzambe alola azala toujours na bino. Mbote na papa Eugène, mbote na mama Sylvie Mapata, mbote na prophète Odon Kulenga na Irlande, mbote na pasteur Chénier, mbote na pasteur Raoul Matadi Abraham et na mama Mireille Changala. Bambote be na basali na Nzambe bote ninga regarde ba ona bi ba kombo na bango wana mais sinon te baza ebele ba oyo baza ya solo. Voilà, na kopesa lisusu mbote na mama Olive Lembe Kabila, mama malamu nabengaki mama international akotaka bisika pasi ezali mpona kosunga bana mama. La grande Omega toujours azobeta liboso porte na yo mpona kosunga tozala besoin lisungi na mpona ndeko na biso Mélodie oyo asepelisa biso, oyo asepelisa Congo, oyo asepelisa pe Europe. Lisungi na yo vraiment ekosala biso bien makasi. Mama Denise Nyakero ya papa président na biso Tshisekedi, mama présidente lisungi na yo pe epa na biso bana na yo ekosala biso malamu mingi mpo bino bosunga biso eza ngolu kozwa mama malamu lokola bino na kati ya mboka Congo. Voilà, napesi mbote na association des femmes comédiennes de la diaspora capable mais morale epai wapi la grande Omega azali fondé pe présidente. Napesi bino nyonso bambote Fifi Miss Yolo vice-présidente, mama Zoua Arlette Zoua vice mère Abopia, Zena la guerrière Kati na bosali bino bananyo ba disciplinaire mbote na mama Enga meilleure conseillère Elbrine trésorière Benito Kabatokologie caissière mama Mundibo autrement dit Mundiboski la communication tozana na vice Fifi Miss Yolo mama Godé Flora commissaire au compte
Bambote belé na bino nyonso ya do mazele moi. Bambote belé. Iget eukola ba félicitations ebele na libala kitoko. Libala lekaki bien. Maman, donc femme capable de la diaspora bala ki na bela to kenda ki lekaki kitoko mingi. Ba félicitations ebele na bino na couple na bino. Nzamba lola azala toujours au contrôle ya couple na bino. Et puis ça papa va félicitations na papa et papa kumbu na epi papa ba kumbu bandika na ba H 15 na bosali et bandika na ba H wana kabino mbali et ça papa bambote belé voilà super Anita lelo bambote belé na yo Maman Emilia Mandoi bambote belé na bino nyonso bambote belé na pesi bino nyonso mbote Zambalola batela biso voilà bisolo tokobeta vraiment ça fait mal bandeko na ngai eza pasi naloba yango chaque fois que dialogue eleki nyonso epala quand omeka bolingo amour souci amour vrai pe dialogue existaka chez la Candomega TV. Yango naloba toujours que chez la Candomega TV bakazukutera bazate, ba profitera bazate, ba traidora pe bazate. Po aweza bolingo amour du prochain. Ndeko so za problème a muninga approcher solo la dialogue le kinyos. Mokile sema na liloba. Tinzamba sala mokile na liloba. Ayeba ki le pourquoi. Alors biso bato tozo vivre na mokile ngana nzambe. Ceux qui toza tozo na ba problème. Pour nani te to silsala, to silsala ngona ko solo la. Pour nani te. Ngala kando meka soza na problème nanga yaka to ko solo la. Et puis tu reçois solution. Voilà. C'est comme ça. Et ça, c'est que Moutaza est sous-souté. Dans le moment où on est dans le babo, mélodie a ça est sous-souté. Yo, vous avez un problème à mélodie. Et Razala qui en vie. Et Rabandé pour vivre. Pourquoi pas ou Luka qui mélodie pour solo la naïe. Nata ou mélodie a ça est sous-souté. Akoyo kayote. Akoyoka yote azapena makasa koloba te sili c'est fini pona ye moninga kufia ke bandeko tozala na mawa tozana kibomoto mbuma wana ya mawa batobola biso yango ba congolais vraiment ndeko sa kufi akei même si nazaki na problème na ye non ko leka na tando te pona lobango peut-être azala ki ko vivre nan na ko ko approcher te pona loba problème o ngana za na pona ye allez na profiter na monde ka kufi allez na poiti na lobi makambo za po akoloba lisu atozo posela ye akoloba lisusu te akoloba te akwa bon akwa sert bande ko to tika makambo tozo sala tout tika c'est pas bien. Et ça qui te côté. Quand les alaïs qui malobe kendaka, ma komi etikalaka. Mais là, vidéo, na elongi na maloba nyonso. Ezo tikalaka na internet. Ezo tikalaka na YouTube. Bandeko. To arrêter babiloko tozo sala. Bo sala to bato bele basala kango. Aliwa ndeko na biso artiste biso ote ko tika biso nani. Les mots m'échappent, nani. Ndeko na biso kote kotika biso isusu, wa tika biso kuta va mélodie. Makamo ko sote bimaki eloba ki ndingi na ndingi. Tozana respect ba oite pourquoi Congolais. Basala biso na matière nini. Mutozana ili susu tozo mona bagi moto yo atana matina kiti. Ata na lobi ndenge nini
ako répondre ngate ako yoka ngate ya solo pesa kaka po ba ti caméra liboso na yo ba ti lo caméra le obandi koloba kula tchaku. Oh Seigneur, ya mawa eza mawa tango yango oza na likambo na ndeko luka ndeko wana tabo mpona nini kozala na motema bato bazala na motema. Ce sont des sorciers, des sorcières. Omona zo section na mbeboka mais na motema kibondoki evanda ye eza kitoko te eza bien te ndeko asa akufi ake na ye ki motema mabe ozalaki nango wana otika nango yo moko eseto poko olingi obimisa ngo na miso ya bato nana na bosenga nango nana na besoin nango oh là franchement en tout cas toza fumaka bato Congolais totikaki motema mabe ake na ye ake olingo lapide lisusu ya solo vraiment. Bolingo lapide lisusu mutasa kufaki na ye bobanda kozwa mabanga bo lapide lisusu ya solo penza et vous trouvez ça normal? Non, franchement, c'est triste. C'est triste. Nga mutu oso omoni koza na problème na kando meka lukanga ndenge naza vivante koya na internet kwa koloba n'importe quoi te d'avance kotila kando meka banzela na bino baproblème bozwanga te ata bosali tout bomona na banzela na bino baproblème te buzoba franchement. Asa kufi akei azoyoka te Mélodie n'est plus mwana na ye aomona ba vidéo azokola ba vidéo ezotikala makambo ozoloba mpona mama na ye azana na choc moko ake na mama na mboka mopaya mama na ake kufa kuna mwana gangi alobi bamama boya kozwa ngai Mélodie akufi atiki nga franchement. Toza na mitema bolingo ya mawa mbuma wana batobola ngo na biso ba Congolais mbuma mawa batobola biso ngo je ne pense pas. Kibondoki ya nini po ba oto zo sala na internet o ba bazo ba biloba beza kibondoki ti eza kibondoki bacholo kamara mokolo ozoba ba bêtise pona mutakufa akufi azata koyoka yo te ko répondre pété mosusu ano quand même courage audace ya koloba isukita nzamba kita. Voilà toyeba kolela baninga na biso toyeba kohonore bango topesa bango ba respect na bango topesa baweyi ba respect na bango eza kitoko te makambo tozosala nzambe alingi bongo te nzambe alingi bongo te
Na présenter ma sincère condoléance na famille à Mélodie Nicole Mpoi. Nzamba Lola apesa kimia na famille mobimba. Azanzamba orpheline. Abate la biso bébé panika. Na makasi na biso to kokate. Na makasi ya famille ba kokate. Nzambe kaka. Abate la biso mwana. Soki bakangaka liwa ndenge Mélodie alingaki mwana ye. Na ndimita alingaki andima kufa. Na baki Nzambe tikanga na bokola na mwana gakola. Ça fait mal. Yango bandeko conseil musu na kopesa mokie to bokola bana biso ka pona biso moko te. So ozana bana to mwana bokola ye ke un jour so ozate ata azana maboka mutu mususu mutu wana abokola ye pe ndenge mama nyonso abokolaka mwana et puis mwana akoka comportement ya mama mususu. To bokola bana biso ka pona biso moko te. Bokola bana, on ne sait jamais la vie ezali. On ne sait jamais ezali. To bokola bana biso pona biso moko te. Pour un jour so ozate, so bokola ke pona yo moko. Mwana wa souffrir. Mais so bokola ke olakisa ke savoir vivre na société. Atanga na zate. Mutu musupe akobokola ya kozana facilité akobokola ya pe mwana pe akozana facilité akoadapter éducation na mutu akobokola ya. Ezala mi ezala to. Na kanisa ki mingi na liwa Mélodie. Tenga lisusu makasi koleka. Natali ndinga tiki mwana ye na wita. Ndinga ndo bokola ya. Siko na mama oyo mwana koboko ya masu na maboko na ete akoboko na maboko ya ou mama ba mama leki ba mama kulutu ou papa leki soko bande koboko la ye kaka pona yo moko ezala mwana pasi to sunga bana biso ndenge tozana bomoi sunga Sephora manene Divine manene Ravi manene Michael manene un jour soki Nzamba lobi ke to koli pe to komba mikolo tozate baye bandenge ya ko vivre na maboko ya bato mosusu l'éducation oyo ngai mama na bango na papa na bango na lakisaki bango esala bana bien makasi. Voilà. Eza pasi lisusu na message na kopesa lisusu sikoyo si ya biloba loba ya bato ba les ont dit na pesi na merci na organisation bato nyonso bazalaki na organisation pe baza toujours na organisation ya matanga ya Mélodie. Merci na président Elombe na papa na biso Christophe Muzungu na oyo basali baketi kozwa corps ya ndeko na biso e na mboka bakunda ye na mboka na ye na mabele na ye lobi mwana akokola kozala na besoin kende kotala cimetière ya mama na ye. Vraiment merci président Elombe, merci papa na biso Christophe Muzungu pe merci na bandeko nyonso ba artiste na ba artiste comédien nyonso baza na organisation wana boze ebele moyen na tanga bakombo na bino eza te. Nzamba Lola apambola bino apesa bino toujours makasi bozala toujours makasi bo continuer tina suka malgré biso nsuto ya musika mais on est ensemble, on est de cœur avec vous. Mais eza pasi na bandeko o bazobimisa makambo bosoto na monoko pona bandeko baza na organisation ya matanga ya Mélodie. Bandeko na lobela bino nanu yo mutu ozobimisa maloba na ke balie mbongo otiaki combien
nalandaki ndenge bandeko babaki montant oyo otiaki eza mokie te, eza ebele. Même 1 euro eza ebele. Moto atie même 1 euro, même 5 euros eza ebele. Elakisiki azalaki aza na volonté ya kopesa me aza na makoki te. Tokominiminize yango te. Me ndeko arrête kolobaka n'importe quoi na monoko na yo. Bato wana bazosala baza na organisation wana baza basi ya mabala, baza ba responsable, baza mibali, baza na basi na bango, bazotika bandako na bango na ntongo kobima kobeta ba porte mpona koluka un petit rien. Tosangisa biso nyonso mpona ebembe ya ndeko na biso, tokunda yango na honneur. Topesi bango bacarburant te, topesi bango ya kolia te, énergie na mituka na bango batie en jeu mpona kobetaka porte moko moko. Ndeko ozotala yango te, même si balie mbongo, qu'est-ce que ça fait? Est-ce que bazwi mbongo yango bakende yango na bandako na bango bali kolia yango? Mpona nka soki bazwi même un petit rien na kati eza rien, eza likambo tokolobela yango te, parce que batie baénergie na bango, batie mituka na bango, mituka wana etambolaka na mai te na masuba te, etambolaka na nini? Na essence. Il faut batia ba essence, bakobima boita mosusu mosusu mpe aza presa abimi alie te. Tobanda kolela lisusu bango bato mosusu keake aliaki te vertige akwe. Soki oza mwasi, soki oza mpe mobali ya ndeko, pardon, nzambe alimbisa otika. Batama na kati ya ndako, batama. Batama, kota ata asala mbeto, kanga porte. Mponi bozoba boyeko. Bamani bimbana bazotambola mpona koluka mbongo, babeta porte par porte. Mpona organisation eleka be ya matanga ya ndeko na biso, yokeno baki balie mbongo. Yokeno baki gouvernement epesi bango mbongo balie. Vraiment. Merci na bandeko nyonso bakontribuaki. Nzambe alola azongisela bino ya mingi. Nalandi bandeko babi yango kutu esungi. Na oyo papa na biso Christophe Musungu asangisi mpo ndeko na biso ya na mboka na ye. Ole tobeta maboko, tokumisa Nzambe. Bino bokumisi ko olemisa baninga oyo batelemi mpona kolanda okende kobeta baporte mpona koluka quelque chose mpona organisation ya matanga. Vraiment biso bakongole toza ndenge nini? Makambo na biso ekendaka boye, kaka boye, kaka boye, kaka boye, kaka boye, kaka boye, kaka boye. Tina te, eza pasi pe mawa. Eza pasi pe mawa. Yo ndeko olobi likambo wana nzambe alola limbisa yo. Mena kosengo kota na se ya mbeto lala kanga porte. Donc biso tomonaka ke balie mbongo. Tomonaka ke soki organisation eloko moyo sa balie mbongo. Même si bato wana basali mo baotya ba énergie na bango te. Na temps oyo atanga nazalaki place wana. Na tie karbi nazwi énergie na tie na pesi mutuka. Mutuka etambolaka na masuba te, etambolaka na mai te. Il faut batia carburant. Na bamboka na biso ba bouchon pa mapamba. Ka place pour telemi carburant pe esili. Bakobima butan so banda ko tambola bakende bo iloko ezate na monoko ekauki. Baza batu fwa mela mai ba mélanger. Eza gentil te bandeko na biso. Ba congolais to changer. Makambo ngo pe na mona ngo kaka mingi kaka na biso na yebi te soki bamboka ekolo mosusu pe basala ba makambo biso to sala pe. Na yebi te, mais je ne pense pas. Peut-être ata basala ngo za na kuzo, mais oya biso penza mawa.
pitié. Na pesi mbote na Jean-Fris basasali dans dentelle 4x4. Bagas. Bambote bele. Estamumpa. Lumière. Baboya biso te, maman. Baboya biso te. Talaka yo. Mawa tro. Nzamba lola. Alimbisa. Bazo luka mbongo. Bazo luka mbongo. Na balobi. Mutu o ase apesaki. Soki poza na ngo lisusu. Oko bakisa mabe eza te. Nyonso ezaka mpona honneur ya mboka. Honneur ya artiste na biso akundama malamu. Eza mabe te. Siko ekozoloba ke balie mbongo. Combien de fois décourager bato? Bato bakokanisa ke gouvernement epesi mbongo balie. Gouvernement epesa mbongo vraiment baba mama mibimba baza wana na batata mibimba bazwa ngo babomba ya solo pensa. Na président Lombe aza na kati wana eza ko humilier bato. Eza gentil te wana eza humiliation. Eza kitoko te ata mokie. De ma part en tout cas na sepeli na ngote. Na sepeli te eza bien te. Et puis ndeko aza na awuti na mboka musika. Soki ezali ta musa kufa ka wana na kati ya Kongo ngeza ndenge mosusu. Bomoni bandeko na biso basoki bazo beta sete peza makasi. Ndeko akufi musika. Esengelaki bambongo ebima bambome baya na eti kuna boye sikoyo eluka susu libulu place ko enterrer et tout. Allez, bobana obimisa ba n'importe quoi na monoko franchement. Il faut zalaka mutu moko tanga te o rezona kitoko te. Mawa trop mawa mingi. Mawa mingi. Voilà. On a les autres souki awa. Bo s'abonner na la grande Omega TV. Bo partager, bo aimer. Bo s'abonner au la cloche au fini. Au moins tout est bobimo fini sous la cloche. Au bando yamba babilo à la grande Omega. Na facilité nyonso. Bo s'abonner au bo moni to bandi bagaku ezana me bandeli avant ku ya mike tezo kena mike. Na filma ka ngokaka juste na portable nanga. Pona na vue matériel te. Mais air toza maté au mona moi bambe ba mo mike za air toza matériel. Au mona ke makambo ezali makambo kitoko ezali. Kala mingi te cameraman ya makasi ya munene ya nguya Yannick Wawa. Obala Deborah Manene. Wa filma ba clip ya ba musicien na biso. To sa de loko mo ba mutu ya kafu na ye. Ndenge bolingaka. Ba Manene nyonso bambote bele Gaël Manene. Bambote bele bino nyonso. Pesi yana kiten bambote bele ya Clémentine Kialobo ye Mili Kimpia na Londres bambote bele bandeko na ngai bayana ngai nyonso. Voilà. Pona mokolo lelo tosuki awa toaka na kati ya matanga système ya matanga ti mokolo ba kokunda ndeko na biso nde tokozonga sikoyo tozonga penza en forme. Mes condoléances na famille Mélodie, famille biologique nae, ma sincère condoléances. Nous avons pesa kimia kandenge na lobaki, ma sincère condoléances na ba artiste comédien nyonso partout vous allez dans le monde. Ma sincère condoléances to le ndeko na biso na kimia ti mokolo ba okende kotika ye na ndako na ye. Voilà.